Shalom peuple de Dieu, na pesi biso mbote na kombo na Yesu. Nzamba za malam a permettre biso to kuta susu na mokwa lelo. Na ye ko edifier ndeko moko pote ba vie na biso ezala sauvé. Toko bonde la avato banda edification na biso to recommander moma na biso na maboko na Nzambe. Nzambe na nguya na pesi merci na tiki moma o na maboko na yo ezala moma moko favorable pe agréable. Saint-Esprit de akamba biso. Nyo se toko bimisa kati na oesika eze la pona gloire na yo pote vi ande komoro eze la sauve na kombo na yo zwa esika na biso. Merci Seigneur Jésus Christ. Nzamba za malam, na Yesus liboso na biso ko edifiye biso pote ba vi na biso eze la sauve. Edifikasyon na ngana mkwa lelo ezali ko baze na psaume 29. Ezali ko lobela la voix de l'Éternel, la puissance de la voix de l'Éternel. Toko tanga na psaume 29. Na verset 4, la voix de l'Éternel est puissante, la voix de l'Éternel est majestueuse, la voix de l'Éternel brise les cèdres, l'Éternel brise les cèdres du Liban, il fait bondir comme des veaux et le Liban et les Syriens comme des jeunes bifles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. Amen. Na ye liboso na biso ko edifie biso ko talisa biso puissance. Ya maloba na Nzambe. Eloko ni eko ko sala tangu Nzambe azali ko loba. Puissance nango. Tangu susu parfois to ignoraka puissance ya maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe ezali na puissance. Tangu Bible ezali ko loba, sa voix est puissante et majestueuse. Voix ya mokonzi eko zala ndenge ni. Tangu Nzambe azali ko loba, voix na ye ya pamba. Eza na nguya, eza na ba efe. Esenge na biso to ye ba ete, voa ya Nzambe, eza na ba efe na bomoyi na biso. Na ye na, mkola leloko ye bisandeko moko, to bela. Nzambe aloba po na tina na ba situation na biso. Nzambe aloba. Ta Nzambe aloba ka, nyonso, Eko maka kimia. Awa, nasali ko loba na ndeko moko. O andimela Yesu lokola moko, onsipo biksi. O andimela Nzambe, o akela likolo na se. Koyebisa biso ke, voya Nzambe eza na puissance. Eko ko change ba vi na biso, eko ko change ba domen. Na kati na bomoyi na biso. Soki totali mo cèdre. Tant que les cèdres qui sont, les cèdres qui sont, les banzete, qui sont, les mboka liban. Banzete wana les makasi. Ezali moko ya ba richesse ya ba liban. Mais soki nzambe azali koloba, banzete wana ekaukaka. Banzete wana ekoko lakisa image ya ba situation o tozali na yango. Ezali na situation moko ozali ko traverser ndeko na ngai. Ezo paraître difficile. Ezo la ba montagne telemi liboso na yo. Ozo kwa franchir yangote. Mais soki Nzambe alobi kaka. Soko tie kondima. Montagne wana ekolongwa liboso na yo. Ezo la ba situation moko ezali ko wume lezo zali ko ezo zwa ta na ba vie na biso pote. To zwa ba solution na yango. To bonde la to jena. Mais ba situation wana ezo sambe toujours ezo telema. Mena tongwa lelo na mokwa lelo na yoko yebisa yonde konangaye. Bele la voya Nzambe. Bele la Nzambe. Yebisa Nzambe. Nzambe loba po na situation nangaye. Situation nangaye e wumeli. Na lingi o loba. Soki Nzamba lobi. Makamu nyose ko makakimia. Nzamba za kapabla ko chanje ba doni na biso na en instant. Soki toza na kondima. Nzamba za malamba ndeko na ngai. Nzamba za bolingo. Bolingo na ye leki nyonso. Azali ko lakisa biso kaka monene na ye. Eloko nini oyo vwa na iko ko sana situation na yo. Tant tozali ko tanga awa. Na verset 7, Bible lobi nini. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait jaillir les flammes de feu. Bandeko na ngai. Tant yo zali ko bela ngongo na Nzambe. Nzambe loba mongongo na yo. Loba pona problème nangai, loba pona likambo nangai, loba pona vie ya ba nanga.
moto yekita. Moto yekita ke tumba nyoso. Tozo kende na fin de l'année bande konangai. Totika na ba mwa ya ko konte. Eza na ba situation, eza na ba plan oyo moyini pe azali ko planifier. Menga na yeko yebisa yo ndeko nanga. Eza kaka na mongongo moko. Oyo diable atosaka. Oyo maladie etosaka. Oyo sécheresse etosaka. Oyo stérilité etosaka. Eza mongongo na nzambe. Yango na yeko yebisa yo. Na yeko eveye ko talise oke mongongo na nzambe. Eza na puissance na vi na yo. Na vi nanga. To bela nzambe. To yebisa nzambe. Nzambe loba po na situation nanga. Nzambe loba. Tozo kene na fin de l'année. Ozala ki na ba projet, o planifia ki na ko sala boy, na ko zongi sa boy. Mais to komiti vers la fin, ozo mouna parfois eloko ezo salimate. Parfois ezana eloko moko etele mi liboso na yo. Ezali ko empêche yo, pote o accompli, o yo zala ki nango besoin. Me na ye ko yebi sa yo, ezaka ka na elkombo moko, moto moko, c'est la voix de l'Éternel. Quand Dieu parle, nyo se koma kakimia. Nyo se garda ka silence. Sa voix est puissante. Sa voix est majestueuse. Sa voix est kitisaka moto. Et tumbaka. Et bebisaka. Cèdre o bazali ko lobela awa. Ezali nzete moko ya mtuya. Nzete moko ya chair. Mais liboso na mongongo na nzambe ezista kite. Nzamba kausa ki yango. Nzamba detruisa ki yango. Ezali ko lakisa lo lenge. Ba situation tozali ko traverser na yango lo lenge ba vie na biso orgueil liboso na nzambe eza na puissance te mbongo bozui ba riche ba pauvre ba za na puissance te liboso na mongongo na nzambe eza na mutu moko te za na nguya liboso ya kombo ya presence na ye Yesu ka telemi a lobby nyoso ekitaka nyoso sa genuak yango na lingi ndeko nanga na ye kaka ko yebisa biso to telema Toye ba ete zana mutu moko soka telemi a lobby. Mongongo na ye etosaka. Etosaka nyonso bande konangai. Na ye koye bisa biso. Na ye koye veye biso. To telema. To bele la nzambe. Toye bisa nzambe. Nzambe loba. Pona situation nanga. Nzambe loba. Pona likamba nanga. Nzambe loba. Pona libota nanga. Na kate ba fami tozali. Bafa yo zali moko oyo koko telema. Po bunde la bande konayo. Po bible lobi. Celui qui croit, akobik salibota na ye. Ta foi peut sauver ta famille. Ta foi peut sauver tes enfants. Yo so ozana connaissance que non, mongongo na nzambe so ke lobi na kananga eko changer. Yango na ye ko éveiller biso to zwa conscient. Ya ko bele la mongongo na nzambe. Ya ko yebisa likambu oyo ozana ngo e wumela banda kala e zwata. Yebisa likambu wana. Ezaka kana mongongo moko oye tosaka mongongo na nzambe. Mongongo na nzambe soke lobi. Vwana ye soke lobi nyose kawukaka. Nyoso esa jenu waka na kombo na yesu. Yango na yoko yebisa biso bandeko na biso. To telema. To bela mongongo na nzambe. To yebisa nzambe. Nzambe loba po na kananga. Nzambe loba po na via bananga. Nzambe loba po na basitiasyo zaliko marchete. Nzambe loba. To kendo ko bondela bandeko nanga na yele lopo to bondela. To bela mongongo na nzambe. Na ba situation oyo nyo se zala ki bloke. Na ba situation nyo se zala ki impossible. Oyo muna ki ke unasuki. To komi na fin de l'année. Na realize te ba vreve na zala ki nango. Ba proje nanga esimbite. Makambu nanga na banda ko sale esimbite. Na ko sale ndenge nini. Osmoni te okomi na suko stack. O kangami esika moko. Mais je viens koye bisayo ete ezana moto moko sokwa lobby sokwa koti likambo na yo ba situation na yo eko calm down ba situation na yo eko zala résolu oko zwa solution na ba situation na yo mutu akoko loba le meilleur juge mutu akoko loba akoko justifier yo ezaka nzambe yango na ye na pokwa lelo koye bisabiso To bonde la, to belle la voix ya nzambe. Voix ya nzambe. E kita. Nyonso. E yoka mongongo na ye. E tosa. Situation oyo nyonso zaliko tungisa yo. E zaliko zangisa yo kimia.
yebisa situation wana ke ozali soumis na mongongo na nzambe esengeli oyoka mongongo na nzambe maladie esengeli oyoka mongongo na nzambe quand Dieu parle nyose zalaka genuine nyose yokaka Yesu masia likolo ya mer ba yekoli babanda ko banga tang mbongo yaki mais quand Jésus avait pris la parole mbonge ekomaki nie ba yekoli balobi nani oyo azana nguya nani mbonge na ba vague ba yokeliye soki yote bien aimé situation ni yo zo traverser mbonge ni vague ni tala ba disciples na kati na vague na kati na mer mbonge ye ba ningani Maître tozo kufa yo lali maître tozo kufa yo lali Yesu ayebisi bango les gens de paix de foi bozo bangani tanga pesa ki mitinga loba ki kaka a lobi vague c'était et kiti et se calmer ba yekoli ba kamwe ba disciple ba kamwe nani oyo azana nguya nani oyo azana puissance na mbonge eyo kelaye bande kuna ngai mongongo na nzambe quand je parle ezale logo moko te telemaka nyo se la ka genue est-ce que situation na yo eleki oyo ba disciple na kati na mbonge ba o bazaki na kati na bar na kati na mer ba yebite ngambo eza wapi situation na yo eleki toza la bato te toza na paix de foi liboso ya problème yo lengi liboso ya likambo yo ningani non Nzamba benga biso te poto za ba lâche to lâche non nous devons percer et singe le biso to percer to kendeti na suka to mona loboko na nzambe belela nzambe bien-aimé Dieu nous a donné le pouvoir là il nous a donné l'autorité de marcher sur les scorpions sur les serpents sur tout esprit impie rien ne peut nous nuire soki yo ya solo yo zali mwana na nzambe banga ka nzambe eza la situation moko te ko bangisa yo eza la situation moko te ko lembisa yo Ba situation yaka na vie na biso pote etaye biso. Ekoli sa kondima na biso. Epe sa biso makasi. Nde wana nzamba yebake no oaza yanga. Yotang yozo yebake situation ekomelinga. Eza na mutu moko onga na kokende. Eza ka nzambe. Tika na bela nzambe wana. Na yebisa ye aloba pona situation nanga. Nzambe kaka soka lobi kaka un mot. Di un mot. E je serai guéri. Loba kaka liloba moko. Nzambe soka lobi kaka liloba moko. Vina yo ekotika lolenge moko te. Na poko alelo na mkwa lelo na jurne alelo. Na zo yibisa ndeko moko. O azali ko landanga. O ako landanga yi. Tia kondima. Na maloba na nzambe. Je exist. Azali nzambe. O asala kina via ba disciple. O asala kina bomoya Abraham. Na bomoya Moïse. Na bomoya Daniel. Na bomoya Anne. Ba o asale la. Nzambe wana pe azali le même hier aujourd'hui éternellement. Si tu crois, okomona loboko na nzambe. Moi qui suis ici, ngai nazali awa nazoti lobela bino na mona loboko na nzambe. Na bela nzambe na yibisa nzambe loba. Liloba moko pona bomoi na nga na situation na nga nzambe loba. Nzambe ya loba. Situation na nga etika lolenge moko te. Situation na nga échangea na mona loboko na nzambe. Yango nazoya ko edifier biso bandeko na nga. Tozana moto moko o aza akela likolo na se azo mona biso azo yeba biso ata yo zo mona ke yo nzamba zate ata yo zo ndi mate me nzamba zali pema oyo ozana ngo ezana mutu o apesa yo azali azo mona biso tango nyoso zo zana ba situation ba temps difficile ozo passe o moniko komi na suka o bungise like me yeba ete ezana mutu moko Soka lobili loba moko na vinanga, situation nanga ekotika la lolenge moko te. Aza nzambe. Na batan difficile tokomi na batan, soka tokomi na batan moko mabe bandeko nanga. Ya des choses qui se passent dans le monde ténèbres, oyo koyeba te. Zala éveillé. Kengela, zala sobre. Parce que l'ennemi rôde tout autour, il cherche qui a dévoré. Na ye ko edifiye biso, to telema. To bele la nzambe. To ye bisa nzambe, kota makambo nangaye. Loba ilo mwomoko pona situation nanga, pona bana nanga, pona ndaku nanga, pona ba proje nanga, pona venir nanga. Loba ilo mwomoko. To kendo bondela. To kendo ye bisa nzambe, a loba.
Internet de tout puissant, yo zali nzambe na bikamwa. Nazo pesa yo merci Seigneur. Nazala kondima ete edification o na sali nzambe eko edifier ndeko moko. Eko edifier ndeko moko. Nzambe tikete voa na yo o loba po na situation ya ndeko moko na moko. Ndeko o akolandanga nzambe. Situation na ye eumeli. Nzambe nazali ko bela yo o loba nzambe po na situation na ye. Oyo nyose bomba maki. Oyo nyose zalaki ya mabe. Oyo nyose baneko marchete. Montagne nyose o etele maki liboso na ye nzambe. Tikete yo nzambe o loba. Maloba na yo nzambe kitisaka moto. Tikete maloba na yo ekitisa moto etumba nyoso oye bandai kotele melande konanga azali kolandanga oye kolandanga nzambe. Na kombo na yo nzambe manifeste toi etanta mesenye loba na mkole yo nzambe na yeko yebisa bandeko balye baete yonde nzambe zona dernier mo soki yo lobi nzambe situation etika la kalolenge mokote yango nzambe tikete oye bako manifeste nkembo na yo na via ndeko oyo nyoso kolanda video yo oyo na via ndeko oyo nyoso ako partage video oyo pote via ndeko moko e pambola ma ebikisama na kombo na yo nzambe manifeste toi zala na sima maloba na yo nzambe kokisa maloba na yo papa maloba na yo ebimaka pamba te se bota mbuma na kombo na yo ke la puissance du Saint-Esprit se manifeste Seigneur onction na yo nzambe et se manifeste à travers cette video ya we na kombo na yo nzambe na pesio merci amen nzamba zama la lokumu penke mbo ezongi pa inaye yo ko landangai ko garder video opo na yo moko te partager pona ndeko moko pote yepe aye ba ete soki nzambe alobi pona vie na ye ko tika lolenge moko te. Nous sommes l'église Pierre de Vie et Kambambi e pa ya pasteur Emmanuel Diboto. Nous sommes situés à l'est London d'Agenam. Soki ozan esika ko sangana te ozan à Londres spécialement na East London. Ma coordonnée na biso eza na Facebook Pierre de Vie Church. Okokoya elongo to sangana. Ekozala malam. Bible lobi na biso il est bon que des frères et sœurs de demeurer ensemble. Kozala yo moko eza malamu te. Elongo na bandeko. Ekozala esengo. Nzambe wana amo na biso. Partager vidéo, subscribe. Nzambe wana akokanisa biso. Tozo salaka musala nzambe. Pote vi andeko moko ebikisama. Tozo panza sango malam. Bisika yo zali. Soko zui okasyon. Yako edifiye mutu. Nzamba za malam. Lokumu penke mbo zongi pa inaye. Yo ko landangaye. Ko garde video opo na yo moko te. Partage pona ndeko moko. Pote. Yepe a ye ba ete. Soki nzambe alobi pona vi na ye. Vi na ye ko tika lolenge moko te. Nous sommes l'église Pierre de Vie et Kambambi est pas ya pasteur Emmanuel Diboto. Nous sommes situés à l'est London d'Agenam. Ceux qui osent esika ko sangana te osent à Londres spécialement na East London. Ma coordonnée na biso na Facebook Pierre de Vie Church. Okokoya elongo to sangana. E kozala malam. Bible lobi na biso il est bon que des frères et sœurs de demeurer ensemble. Kozala yomoko eza malamu te. Elongo na bandeko. E kozala esengo. Nzambe wana amo na biso. Partage video. Subscribe. Nzambe wana akokanisa biso. Tozo salaka musala nzambe. Pote vi andeko moko ebikisama. Tozo panza sango malamu. Bisika yo zali. Soko zui okasyon yako edifiye mutu. Oza konvenki par le Saint-Esprit. Fele. Pote vi andeko moko epambolama. Batan eza malamu te. Soye éveillé. Nzambe la lola apambo la biso. À la prochaine occasion. Bye bye.